Mbote na bino bandeko, eza nga mama Henriette Kilumbu Shembo, nateyi misusu awa, napesi bino ba mbote mbote mingi, eza wa bino Henriette Kilumbu Shembo TV ezui ezui plus. Aza plus po azotia n'importe quoi, nionso akomona kolamba kolokota kokotisa. Po te ba misusu na eloko ata kokotisa ata bikedi okati osali yango frite manioc. Moto mosusu ata ee nayebaka te nzoka mpe ezalaka boye alokoti biso mpe tozolokota baya mwasi tozolokota mpe toye kolakisa nayebi nyonso te nga mpe nalokotaka bino mpe bolokotaka epai na nga bango mpe bakenda kolokota kolokota lokota lokota ntina 1900 wolo wolo bon tokoti na elubu na biso oyo eza mbisi ya tilapia ya kotumba kaka simple ata yo moto ya regime okoki kolia batumbeli yo olie na pondo ya mai mai Na kati ya mbisi na ngai natie biloko mingi te baya mwasi please nasukolaki maboko na ngai na kati ya mbisi na ngai nasokolaki yango bien mpo nalongola zeyi mpo boyebi ke mbisi ezalaka na zeyi ntango nalongoli basalite ba nyonso naye kosukola yango su na citron nakamolaki citron soki oza na citron ya jus c'est bon nakamolaka mpenza citron ebimisi bazeya na ye su kosokola chitoko kitoko baya mwasi baloba bi chitoko nde sikoyo naye kotia baspice na ngai natutaki tangausi eh? mpo tangausi ezalaka mpenza ya mbisi na soso wana natiaki mpe ai matungulu natiaki mpe mwa pilipili moke nabosani kolakisa me boyebake okoki kotia pilipili to okoki kotia pilipili te okoki mpe kograte okoki mpe kotuta biloko wana liboka okoki kotuta yango natiaki mpe mungwa baya mwasi kotia mungwa te mpo na koleka tia mungwa mpo ekoka ekoka mpe te mpo ya kobakisa nde ntango nasisi kotuta tangawusi na nga mpenza ya fresh natiaki ya poudre to babengi pout ntango natuti yango nasangisi na tuti nde sikoyo nazwi napakoli yango na mbisi na biso bino bozomona mbisi na biso yango oyo mbisi na biso yango oyo na kati awa yango totiaki tikula ti pilipili na kati biloko nyonso ekotaki okoki kozala mpo otie boye baya mwasi oyo nazolakisa kaka mpo nazalaki na tonga te na poto mpo ozwa tonga ifo kaka okende na shop batekaka na nzela te neti na bakartier ozwi tonga na singa ya sika ozwi otongi okotonga yango mpe boye ozwi otie na fo ntango ebele okati basinga na solo wana mpenza ekoti toleka sikoyo ndenge eza mbisi nalobi nazotumba nake nango na four tokotisa napelisa four na ngai yango wana bomoni epeli moto natia combien de minutes natie lokola 250 yango wana bomoni na kati ya four awa natiaki papier aluminium mpo te protege biloko oyo ya nini oyo tozotelemisa mabende oyo eh, eyindaka mpe makasi te biloko ezoprotege yango natie mpe papier na papier eza ya cuisine eza papier te kaka ya brillant excuse moi eza te papier oyo euti na kaye eza papier esengeli kaka mpo na kolamba nde sikoyo mbisi na biso yango oyo ya mwasi na kotya yango likolo ya papier na biso mbisi epemi o nasopeli yango mafuta na yango wana ekuta supu na yango bien mbisi na biso yango wana tokotisa yango na four kaka moko wana ntango ekobela kolinga mpe te okausa yango makasi lokola likayabu okotala soki ebeli ozwi obimisi yango kokausa te ya mwasi yango wana mafuta oyo ekotisa chilengi yango wana mbisi na biso yango wana na kati ya four bomoni yango ndenge nasi napelisi moto yango oyo see you bye bambote nadine bola soki boluki biloko mosusu epa mama henriette kilimushembo bozwi te kota na Nadine Bola TV okozwa masolo mpe kitoko masolo masolo kitoko yekola kolamba ya mwasi yekola kotumba mbisi kozikisa yango te mpe soki oza na four na ndako te okoki kotya makala no na barbecue na yo bako tosaka barbecue libanda ozwi otie makala otumbi neti nga naza na tante naza na makala te fokende kosomba yango mosika na shop mosusu nde nasaleli na four ekolanda volume nde bokomona ndenge ekobela nde na kopresente.